RM News TV, la meilleure chaîne d'expression culturelle. Il y a président Mangala Rollin Balobi Tomé Sanande Awande Makam. Voilà. RM News à la fin de sa télévision, c'est-à-dire la seule et l'unique la chaîne d'actualité chez notre président, chez notre patron, chez notre président Rollin Mangaya Rollin. Abonnez-vous massivement. Ici, vous allez nous retrouver toutes les actualités. RM News TV. RM News TV, Rollin Mangala. Abonnez-vous massivement. Ah oui, donc voilà. On a invité ma femme de la princesse de trône. On a invité la star de la chaîne Yaka Moko. La chaîne RM News TV. C'est-à-dire que vous s'abonnez massivement ma femme de la du trône. Chaîne Yango, ma mission qui toko, ma question qui toko. Et puis ma star a bien. Quand on est quand on a polémique exactement maintenant on vérité. Donc il va faire tout pour s'abonner à la chaîne RM News TV. Il y a président Nabiso Rollin Mangala depuis Canada. Babi moi qui toko ça l'initiative qui toko en tout cas tout le monde va flair. Donc un gros bisou à tout le monde partout. Invité Bino au talent vous allez jamais de ça. Gros bisous. RM News TV, il y a président Rollin Mangala na Canada. Du nouveauté. Quand Raïs parle, c'est que c'est vrai. Si Raïs a lobby, c'est que Makamoisa. C'est Makamoa bien, Isali. L'artiste Raïs confirme cette chaîne de s'abonner massivement. Donc, Maman bien, ça divertissement, la politique, le théâtre, la série, la gag, Nyons Zali. Bozana Nyons, donc, à la page, à la une. Je vous demande, je vous en conjure, na Sengibino, tous s'abonner massivement sur cette chaîne. Vous ne serez pas déçus. Hein? Si on a posé mon Raïs Lobola de King, monsieur le scandale, na Katia Chenoyo, RM News TV, il y a patron Rollin Mangala na Canada. Takos. Na Katia dialogue ni blisika boko bongisa. Chérie, place où on a vraiment la CP là qui n'angote. Eh maman, na lo baki on a ndenga mabete, omoni bobongisi. Sans dialogue, eza passi. Et là, comme je disais que c'est mon Katia Libala. Oh, écoute, c'est que c'est mon thème et bon makandé. Infidélité. Maman. Infidélité. Et ce côté ça liwa. Na Katia Libala. Liwa zaka ya mutakufi boetin. Ce qui musala papa et koufi. Musala papa et baby. Et ça koufati. Bon, vivre ndegeni na bana. Okomona maman vanda zolo baka ngande na vanda kana vandelika bana. Est-ce que libala basala ngo pona vendre la bana? Non, libala eza goût. Libala ezelo komuka kitoko makasi. Soki ekomi mabe, maman luka solution. Kolobela ngate ke ovandi pona bana te. Ovandi pona bolingo na yo, pona motema na yo le cœur. Asalaka mobile makenda musala, bato asalaka na bango. Ba bureau akotaka. Partout ya zalaka. Ezana bateau bazo lukaye. Alors tandis que tant yo ozomitika na mal propre zo ko se négliger. Kuna bazo yesele makasi, ba otie ba plante à bleu. Yo kuna suki nkubuka. Okopesa fote panani. Mbote mingi na bino nyonso ba ebozwi libaku ya kolanda émission na bino Femme Sage. Lelo RM News TV et même bino émission ya Femme Sage. Na kati émission Femme Sage, tozana moi ba quelques thèmes quelques sujets oezolinga kotalisa makambo ezangisaka esengo na kati ya libala. Donc sans plus tarder, ndenge to uti koloba sous thème na biso eza kolobela makambo oyo ezozangisa esengo na kati ya libala. Parmi makambo wana nyonso tu eza pe na dialogue na kati. Bandeko balandi émission yo ezotala mingi ba mama bilenge pe basi bakoki kolanda yango parce que baza ba futur maman. Alors tango ozolanda yango ezosunga yo kozala lobi mama moko ya bwanya, mama moko ya mayele o ayebi kotonga pe kobatela ndako na ye. Bandeko balandi libala oyo eza na dialogue te. Eza libala oyo kobanda kozalaka tango nyonso tuna matata. Eza libala oyo ekobanda kozanga ka esengo. Parce que dialogue ezali te.
dialogue est très important na kati ya libala. Pamba te na kati ya dialogue. Beaucoup se faire comprendre. Peut-être problème moko boele kaki. Papa kanisi na ndenge na ye, maman kanisi na ndenge na ye. Mais une fois bozui décision à kovanda pour bo solo la yango, beaucoup se faire comprendre très bien. Alors bolongo li pe likambango bo bongisi, bo continuer chemin na bino. Na kati ya dialogue, nde bisiko bozali ko sala bozo bongisa ba bozo sa ba projet na bino. Avenir ya bino, na bana na bino, nini boko sala, bisika nini ezo simba te, bisika nini ezo luka ko bongisa, nyonso wana eleka na kati ya dialogue. Mama na ngati kana ebisa yo, soki dialogue ezate na kati ya ndako na yo, libala wana eza libala ya risque. Ezate papa uti musala aye okuta deja leki na omoko bosa yaki. Oh papa, bon nani aye po to vanda na ye mwa mikolo yo bon. Kuna na ndako azui problème ou bien boye na boye. Mais avant ça, il fallait que vende déjà papa bien avant. Oyebisie papa nanga ndenge zalaka papa ye na ndaku occupé ye, au servir ye allié, au tie à l'aise. Na moment moko boya mo ambiance mo esengo wana, o profiter ko yebisa papa tala tozana na problème petite sœur fala ki yana nu boye tali kambeza boye. Omoni ke koleka malamu. Mais yo yebisi moninga likambo te. Directement lekino ye na ndako. Directement intela ye na ndako. Ozomona ke ekobe ata koloba te, mais na kati ya motema ekoki pe ko déranger ye. Il faut ko éviter biloko nyonso tu wana ezangisa ke sengo na kati ya libala. Dialogue. Libala sans dialogue eza libala ya kokufa bien aimé. Na kati ya dialogue nde bisika bozo bongisa makambo na bino nyonso tu. Bozo yeba nini tokosala pona bana na biso lobi. Oya tanga esika nini, oya sala nini, oya kene ndenge nini, oya zongisa boza kobongisa nyonso tu wana na kati ya dialogue. Okaniselaki moninga mabe ubi oyokaki eneti alobeli yo mabe. Na kati ya dialogue nde bisika boko bongisa. Chérie, place wana vraiment na sepelaki nango te. Eh mama, nalobaki ona ndenga mabe te. Omoni bobongisi. Sans dialogue eza pasi. Ndeko tika na ebisa yo libala eza lokola moto ya makala. Moto ya makala. Tangu bolingani eza ko bopelisi moto. Alors boyi baraki na kati ya bolingo na bino wana makabwe banda ko ya. Ba problème ezo uta par-ci par-là parce que toza na kati ya mokili. Tangu tolamba na makala to monaka olambi ba poussière etondi. Qu'est-ce qu'il faut faire? Oningisi lituka. Mama ningisaka mwa mukie. Oningisi ba problème wana ekuei moto etikali ya kitoko. Moto wana ya bleu wana. O esalaka ke ezopela kitoko nzungu pe ezobela kitoko. C'est ça. Libala eza bongo. Dialogue ndeza lokola bozo ningisa makala ba poussière nyonso to wana yaki ekueya. Alors moto etikala ya kitoko o continuer kolamba. Mais soki bozo ningisa te poussière etondi moto ekosala nini? Ekokufa. Moto ekokufa. Libala sans dialogue eza mwa pasi. Eloko muso ezangisaka esengo na kati ya libala oyo kutu ezangisaka esengo te me ebomaka nde infidélité. Mama, infidélité ezokotisa liwa na kati ya libala. Liwa ezakaka ya mutu akufi boye te. Soki musala papa ekufi, musala papa baby, eza kufati. Boko vivre ndenge nini na bana. Maman na ngai, ovandi na kati si ya un ça ne va pas, solola na papa. Ou bien oluki basali ya nzambe baya kosunga bino. Mais kosala infidélité te maman na ngai. Awa nazo beta sete kaka na ba mama. Nalingaka te ba mama bazala mabe. Biso tosala ba erreur ebele efongolanga na lobi na kolinga te baninga langa basi basala ba erreur na kolinga te. C'est pour cela nzamba asungi que to banda komona naka na émission oyo to bongisaka ba erreur to bongisa ba mbeba na biso po libala ezala toujours kitoko moto a bleu pelaka kaka.
infidélité. Na tina ba papa pembeni na kumisi bango te na pesi bango pe ndingisa te ke bon na pesi bango mutu makasi te ke basala ka infidélité mais le kola émission na ngai za mingi pona ba mama yango nazolobela na ba mama parce que za ba mama pe o bazotika mibali na ndako bazobima pe libanda. Qu'est-ce qui se passe? Eloko nini esimba kite mama meka ko bongisa ko bima libanda za solution te. Eza solution te mama nanga eza kutunde kufa wana nde obomi meka koluka kobongisa ekoboma misala ebomi yo vie spirituelle na yo ebomi finance ebomi infidélité yango pe eza cause ya makambo ezobebisa libala eza cause ya makambo ezokomisa libala libala ekufa infidélité dégoût ya mariage okomona mama avanda azolobaka ngande na vandaka na vandelika bana est-ce que libala basala yango mpona ovandela bana non libala eza goût libala eza eloko moko kitoko makasi soki ekomi mabe mama luka solution kolobelanga te ke ovandi mpona bana te ovandi mpona bolingo na yo mpona motema na yo le cœur mpona mabanzo na yo bana baye nsima bino nanu mibale nanu omoni mama avandi na kati ya ndako donc ekomi soki amoni mobali na ye bo ayini ye mama misu nelingi meme mpa kosentir mobali na ye yaya luka basali ya nzambe numero eza wana obenga tozosunga na ndenge nyonso tu toza banzambe te me nzambe asungi biso na ngolu moko boye ya koyeba kobongisa numero eza wana naza na posa ya bato nyonso tu oyo azomona ke libala na ye ezosepelisa lisusu te azomona lokola azolinga lisusu mobali te akomi koyina ndako na ye mama mosu akomi koyina voir même na bana na ye bandeko botika epesanga na likokuma voir même na bana na ye mama akomi koyina bango eza solution te eza solution te mwasi ya bwania jamais koki koyina mobali na ye si y a un problème luka bobongisa koyina libala na yo te koyina mobali na yo te aza bebe na yo bengake bebe kasi aza na mbongo n'est-ce pas kaza bebe bongisa solola na ye luka kimia luka esengo na kati ya libala na yo mama na ngai koyina libala na yo te okomona mosu akomi na dégoût donc ya makambo ebele oyo eza tv benga ngai tokosungana toza ya kokoka te me lisungi tosunganaka okomona mama na kati ya libala aza na indiscrétion te donc ayebi kobomba makambo te ya ndako na ye ayebi kobomba basekret ya ndako na ye te nyonso ya ye eza libanda bakamaradi nyonso bayebi ndako na ye tina sa mbetu mama me wana eza su libala te comment bato bakoyeba makambo ya ndako na yo même famille na yo baza sense te ya koyeba nini ezoleka na kati ya ndako na yo mama batela bomba nafongola yo libanda awa bazoluka moni voisine ngabo wa pembeni na yo wana azoluka soko osali baje osituki ya koti wana bongisa zala na kobombama na sekret yeba kobomba sekret ya ndako na yo mobali alaki yo ta mosusu kaka sheri abeteli lisolo kaka na 4 heures sheri nazozwa mwa mbongo moko boye na mosala tozosomba ngo mwa terrain moko bie tozosomba ngo lopangu kaka 6 heures ebeti epa na bino basi bayebi bani basombeli lopangu bakamarade na yo nyonso tu basi bayebi ekomi ka nga na obanga te ekala te yaya nazosomba oyebi te ata batuni yo te yo moko bandi kopanza sango discrétion kozanga discrétion ebomaka esilisaka esengo ya libala ebomaka makambo ebele okorate mpe makambo ebele likolo bilobaloba likolo kozanga kobomba sekele mama yebaka kobomba sekele
mobali na ozo bima libanda zo tambola alati pantalon chemise cravate soki veste soki ndenge nini mais bato bayebi ndenge nini azali baninga na yo bayebi ndenge nini mobali na yo azali mais oza eloko te oza polele oza balabala mutu nyonso azoleka non mama bomba zala na discrétion kozanga discrétion ekoboma kozanga propreté ezoboma yaya nga na sina bali nani soa kolula nga mais mobali no afo kaka lulaka mikolo nyonso il faut baraka ye chaque jour ayebo akuti yo ndenge mosusu lobi aye akuti so ndenge mosusu moko ateli ye te ntango yo ozomitika eteli yo oyebi libanda kuna bazotiele crayon ti jusqu'an yo négligeaka suti olataka lisusu te okoma komitika no kaka bongo suki kutu n'en parlant pas ekotaka mai te non osonera yango mpe te ale moninga sikoyo amemi etumbu ya kolala pembeni na yo obomaka te rime na ye esila lisusu te likolo ya suki na yo non mal propre yaya bongisa ndeko na ngai bongisa zala propre asalaka mobali no akenda mosala bato asalaka na bango babiro akotaka partout ye azalaka eza na bato bazoluka ye alors tandis que ntango yo ozomitika nanu mal propre ozoko ose néglige kuna bazoyesele makasi baotie baplante à bleu yo kuna suki nkubuka okopesa fote pa nani ebomaka esilisaka esengo omoni mobali akorata koya na bakamarade na ndako te likolo na yo kopo na kiti kalesa mwana likolo tv po oboti non mama yo nde moto okopesa bameilleur oyo eza kati na yo nzambe asalaki mwasi atie bapotentialité atie makambo ebele na kati yo nde okoelengize okomwasilize obongisi soko mitiki etali yo leo ozotika kuna bazoyesele makasi yo ozolembisa kuna bazoyesa makasi etali yo la propreté eza ebele soko ozomona misu ezosimba te ezokoka te oyo tv benganga na okoche yo toza na nyonso tu na conseil na pasteur azali mpona baprière tout ezali benga toza po tosungana toza po tosungana eza mama mosusu omoni atekaka asalaka me mango na ye alakisaka mobali te yaya ata okolakisa ye te me sala take moninga mona peke ozwi mbongo ti olembisi mpe makambo mosusu ntango babimosa aza mosungi sunga mpe papa tolobi te ke yo ozwa charge me sunga ye osali mpe eloko moko boye moninga mpe atalabi bozomona eloko mwasi na nga oyebi basuri mo bazalaka nango mais madame c'est madame qui a fait ça esali mpe moninga mwa bien moko boye ozwi mbongo lakisa moninga olobi ti oye alakisaka nga te bonga nde na kolakisa ye yo banda kolakisa ye lakisa ye ke yo oza mwasi abwania ozwi mbongo olakisi ye kozanga kobonga mpe mbongo okoloka mwasi aza na ndako awa azolakisa ko aza na mbongo te mais quelque part azosala makambo ya minene oyo mobali na ye na ndako azoyeba te ce n'est pas bien ya yo eza ya ye mpe ya yo bosangisaka esika moko bosali baprojet ekosala bien makasi okomona mama mosusu mpe eloko ezoboma lisusu mpe kolamba nga nayebi mwana mwasi alesaka mobali kaka malewa azokende kosomba ngo bien mama wana alamba kitoko biloko lokola kaka ya ndaku ake kosomba ye kolesa moto ya bato mama yeba kolamba ti ata oyebi mpe kolamba changeaka mpe bagu
et ati pipo soza musala bi ke loko lelo tolia ki poulet c'est que lobby na ko ke na kuta Thompson c'est que lobby na kuta ngai c'est que lobby okanga makana elili moko wana mama change ka varier varier kate nazala nga muluba nazala nga mukongo me nayokeli me kosala mwa lituma mobe nasali papa mwa lituma surprise mobe nasali mo barecette ezoleka na batelevizio na bachaîne ebele oyekoliti olekisaka batana o wapi mayele na yo mama fo tia yango na kati ya ndako na yo mpo gagner papa eza bongo libala ya pasi eya pete te yo moko moto okobebisa yango yo moko moto okobongisa yango varie biloko moko beteli eloko moko boye donc oyo nano alia te banda abotama mpe mukie même soki asepeli nango te mwa mukie ntango akomesana nango akolia yango ete kokanga makana eloko moko mama variaka varie lelo otumbi lobi okalingi lobi wana oyiti lobi kuna mwa bouillon lobi kuna mwa sauce mwa bloqué mwa nini bongisa esalaka mpe bien ntango papa okende quelque part alie biloko moko boya bi te madame na nga leki kaka mpo na nini loboko ezali mwa barecette ozochange esala mpe bien ete papa kenda koyoka biloko ya goût epa bavoisin ou bien epa bacamarade ou bien na restaurant mais so omoni moninga alingaka eloko wana luka ngai nakoluka koyeba ndenge nini basalaka yango kobeta kotiliselo te j'étais parti chez mon ami là nalie mwa nini moko boye yaya naoke pa ami wana yaya osalaki bor yango ndeni nakosala yango ka mpona nakanga akelela yango place mosu na ndeni ngai na mwasi te bongisa mama na ngai oyo lisusu ezalaka mabe omoni mwasi alinga reproche te ye kutu kosali reproche te soki osali eka reproche kesikende mpe bao bayebi ti ngaka bongo ngai ya ndenge na ngai ya ndenge ya mabe babongisaka ngo ndenge ya ndenge nini wana ndenge ya mabe te ndenge ya mabe babongisaka ngo obongisa yango ekomi ndenge ya bien mpona kobatela libala na yo mpona kozala toujours kotia esengo na kati ya libala na yo ndima reproche et d'ailleurs moto akomaka bien na reproche sans reproche eza mabe makasi moi reproche esalaka bien to moninga reproche yo mpe pardon papa na ngai nayebaki te nakobongisa obandi osala mpe mwa effort moninga mpe azomona ke banda reprochaki yo osala mpe mwa effort ya kobongisa mpe mwa eloko yango esalaka bien okopesa mpe esengo ata alingaki ayinda motema ata alingaki donc azwa badécision mabe ata yabi te eloo nasepelaka na mwasi nanga soki oreproche ye osanti pa komosa mpe mwa effort ya koyeba mpe koameliore onga ndenge nango ozaka bongo rabi ne change pas ezaka adieu biso bato koki kobongisa mama na ngai tobongisa boloba te bongo ye ndako kanga mpe nakoka na ngai te nasala mpe baerreur mais nasalaki nabongisa lokola nayebi sor nango yango nalingi nanga te baninga bakoya na erreur na boyi yaya sala mo effort ekosala mwa bien moko mpo osali mabe moko mpe boye osengi mpe pardon nayebi eza na basi mosusu pardon nayoki bon nayebani nanga te komoni yango mabe te pardonne moi chérie pardonne moi mon bébé esani ekosala nini akomonela nga amonelo ndenge nini senga pardon bamami bebe baninga osenga pardon te c'est pas bien moninga asali yo remarque omoni mpe ke oza na faute osengi pardon d'ailleurs mbenge osala na faute te osengi nanu pardon après obandi kotalisa sikoyo likambo yango ndenge ezalaki ekokuta eloko te bosoka amoneli aza mobali na oyo mobali nanga ta amoneli nge esala nini esali o te bongisa sengaka pardon naza na posa bamama oyo nyonso tout que problème ekotela ye akoka kobongisa ngo te benga ngai
oyo nyonso surtout que problème ekotela ye ememeli ye pasi ntango mosusu ememi meme ke bakabwana naza na posa na bino bobenga ngai naza na réunion tokutanaka na bamama nyonso oyo baza na baproblème bamama nyonso to makambo ezosimba susu na kati ya libala azoyeba ta asala nini kokende nango bikendakenda te benga tokosungana ndeko na ngai libala na yo conseil tozopesa awa osangisi yango na losambo nzambe akotiko te osangisi na losambo nzambe akotiko te losambo mpe ya famille bosambelaka mpe na liboto osangisi bana boprie eza mpe kisi ya makasi oyo ekangaka nanu mpenza libala kitoko yango wana bosangani ensemble bosambeli ndenge nayebisi bino mwasi ezalaka nango te me bandango boyebi eloko mosusu nga namonaka biso nyonso toleka banzela makambo nyonso nazoleka eza nzela ya biso nyonso tu parce que nga mpe na mwasi nazalaka elenge nakomi mpe mama lelo naleki ebele eloko mosusu ebomaka biso soki osomimaka alii moko boye ya mabe okoka soki obongisa te okomoka lokola soni mpona kobanda ndenge nini neti basi mosusu omona ntango sheri na ye aye boye apesaki mbote te omonaka bana bayambi papa aye ye aboyika miso atalika boye azongisi akontinue makambo bandeki kosala okokata yango toki epesa moninga mwa bizu sikoyo soki osalaka yango tomona kobanda yango ekomi yo neti mwa pasi te pasi moko te yaka na biso ndeni osala yango pasi moko te bandango komona mpe makambo echange bandango eloko mosusu ya mabe ya kofanda epai ya baparent eloko wana mpe ebebisaka libala makasi esilisaka esengo mama kosepela te un jour bovanda na mobali na yo epa na bino fona vanda kaka awa nga fona batela lupango te papa na bino asombaki ozoloba bien me yo mpe somba te wana ya bapapa bolimbisa ngai bapapa baza awa te mama yo nde okoconvaincre mobali na yo eza na ndenge mabe te difficulté mpe eyaka tozoboya te mais problème eza nini mosusu eza mpona difficulté te mosusu mwa mpe bato bango moko basinya bajura bongo ke akofanda kaka na lopango na bango mpo papa na ye atikela ye to mpo mama na bango atikela ye sikoyo bovandi na famille oza sur na famille ya bamobali okovanda mpenza à l'aise nde baninga baza na libala à l'aise esimba te eza kaka asalaki alobaki abimaki 12h azongi 20h asalaki boye azongisaki boye ebomaka mama solola papa talisa ye bodépendre na bino moko na famille mpe ya mwasi ndenge moko koma bandeko na yo baleki na yo bakoma manke mobali na yo respect ebomaka libala ebebisaka esilisaka esengo na libala même baleki no propre bakozala na respect na mobali na yo me bakuze mpe bacousine aye mpe boye mwa abwaki mpe mwa eloko moko boye ebebisi motema ya mobali na yo soki difficulté ezali problème te mais il faut kosala l'effort ya koboya ke comme habitude ya kovanda chez les parents libala bobima bokende eza ya kovanda pa baparent te bien aimé eza ya kovanda pa baparent te nyonso wana ekotisaka désordre na kati ya libala ekotisaka mobulu mama na ngai zwa musala nazoyebisa eloko moko mama zwa musala bongisa koloba te ke libanda basali mobali na nga kisi ezalaka te kisi eza yo moko kisi ezalaka te soki obongisi
ozolanda vraiment ozolandela mobali na yo ozolinga te mabe ekota amoi kazala mvute mais ata aza mvute losambo mosala nango nini kota prière kotiela mobali zakala te chose grave okomona meme na basi ya basali ya nzambe bazotiela bibali na bango bazakala ha moto bato ya nzambe yo ozolese zakala ha okozwa problème na nzambe na ye okozwa problème na nzambe na ye soki obongisi oza propre oyebi koyemba mobali na yo oyebi kokipe ndako na yo kokipe bana na yo mabe kokota te basurprise mama osimbaka kaka mwa mbongo me poso omela ya papa ata mwa sengle oyo problème me osimbaka mbongo yo ozelaka kaka papa nde apesa yo dona oyo yo wana okokobimisa ata mwa mokie bosunga papa te eza mabe bango mpe omonde biso toyokaka elengi soki asombeli yo eloko bango mpe bazela yango na retour balinga mpe mo mpe boye amoni mpe osombeli mpe mwa kado moko boye libala mombe eza na kado te eza na surprise te mama na nga yebela ntango ozosala erreur ozobosana kosalaka bakado libanda bazopesa bakado bazolia na toi mpo bazolekela na baavantage yo fandi oyebi kaka nalambi fufu napesi bana balie obie boye na boye osuki wana te basurprise fo ezala papa uti mosala mpe na mwa poko mwa boye bovandi mpe boye papa tokobeta ata mwa tour obimisaka papa te yo ozelaka ya bimisa yo me yo mpo osimbaka mwa mbongo bimisa papa osali mpe mwa surprise omemeki mpe quelque part boke mpe bosololi bosali ambiance moko ya bino mibale kaka boye mpe kozonga eza mabe te eza mabe te naza na posa basi tokola adage moko ezoloba éduquer une femme c'est éduquer toute une nation lelo basi bazosouffrir basi bazoyeba te basala nini ozomona ye moko abebisaki mais occasion yango epesameli yo mama bongisa sikoyo tare ezalaka te na fille aussi longtemps ozovivre tare eza te bongisa place obebisaki wana banda koameliore banda kobongisa okomona makambo to ezongi kitoko mais soko osomoni ke lokola se ebebaki na koka soki obongisa te eza pasi ndoko mona mama soki asa avandi na ye papa ye nani mwana kende kopesa papa bino biloko kuna ezalaka te obiso tosi tokoli nana biso libala ekolaka te bolingo ekolaka te ata bonuni bolingo etikalaka intact ata okomi soki na bana na bakoko mobali no soki aye servir ye bovandi mpe pesa bino mibale bozosolola mpe bozoseka bozosala mwa ambiance na bino mpe mibale me lelo komona mama na ndako papa na ndako mama libanda mama servir papa le ye moko azwi mpe biloko na nzungu ake avandi na se azolia papa na mesa ye na se kuna bo azolia azosangana na bana kuna c'est quoi ça lia na mesa na papa elubuna kitoko wana olambaki wana bolia na ye échanger le côté obanda olongwele mikuwa ndeni mwa musuni okateli mike aza bebeti nga posa na nge eza lisusu te basi bamona pasi nalingi te nga munakeli bango te me ngai mpe naza mwasi pasi wana nde nazoboya baninga bayoka ngo pasi wana nde nazoboya ekota na kati ya mabota parce que lelo soki libala ndako eza ya kokufa mama ta libonde eloko kosala yango te so baproblème elekelo na ndako okosambela te ekoma olingo okanga miso osambela boye makambo oyo elekeli yo wana yango kaka ezotondo na motu mais soki kimia ezali meme nzambe okosalela na kimia meme bana bakosepela bi te toza na mama mobali na ozosepela bisika ozotambola osalela publicité mais soki ozoboma ya pasi toujours soki oza na problème ozomona ngo neti kosimba te ya benga
émission femme sage eza wana pona ba mama nyonso oyo déjà obongisa banda ko bakisa kaka parce que liteya etondaka te liteya pe esilaka te mayele esukaka te il faut toujours kobakisaka kaka oyo yebi wana komona mpe mwa implice moko boye bakisami mpe likolo wana osaleli yango lisusu ozokontinue kozala malamu oyo mpo bebisaki bongisa kose laisser faire te maman mwasi nzambe akela ye ekelamu moko ya makasi faut pas baisser les bras komi lembisa nzoto teke awa ngai namoni ese ebebi te zwa courage mpo bamame mbele namona akobanda papa teke nasalaki mabe akobanda papa ki teke papa likambo tosala ngo ndengeni ye azelaka papa nde abanda papa nde aloba papa nde azwa badécision siko mosala na yo eza nini mama bongisa namoni tozokima deja na nsima ya ngonga tokomi na suka ya émission na biso numéro eza wana omoni ke ozokoka te benga mama Séraphine eza émission mobimba eza réunion ya bamama tosanganaka benga tokopesa bacoordonné tokopesa esika nini tokutana comme ça problème oyo oza nango wana tobondela mpona yango naza na posa bamama nyonso tu makambo esi ebebi ezomona ezosimba te wana yaka tobondela yaka topesa mateya na oyo tokoki koloba na média te yo yaka na problème na yo. Ok, ça va tokomi na suka vraiment na pesi bino surtout mbote mingi na mabota na bino kimia ebila mabota na bino mwa mbote muke nazo pesa na cordon nanga Sego Kapanga na pesi bambote mingi na pesi équipe mobimba ya femme sage bambote ebele sans oublier libota na ngai mama na ngai pe bana na ngai o na lingaka mingi na pesi bango ba gros bisous ebele bino nyoso ba oyo bolandi ngai Nzambe asunga bino ko se décourager te kolekisa ngo hasard ezalaka te eza pona yo nde Nzambe permettre ke olanda émission oyo benga Nzambe akosunga bino kimia eza mabota na bino bye. Voilà, RM News TV, la meilleure chaîne d'expression culturelle. Il y a président Mangala Rollin Balobi Tomi Sanande Awande Makam. Voilà. RM News à la fin de sa télévision, c'est-à-dire la seule et l'unique la chaîne d'actualité chez notre président, chez notre patron, chez notre président Rollin Mangaya Rollin. Abonnez-vous massivement. Ici, vous allez nous retrouver toutes les actualités. RM News TV, RM News TV Rollin Mangala. Abonnez-vous massivement. Ah oui, donc voilà. On a invité ma femme qui est princesse de trône. On est tout à star d'abord. On va chaîne à Kamoko. On va chaîne la Bino RM News TV. C'est-à-dire vous s'abonner massivement. On va faire tout à du trône. Chaîne ya on va mission qui toko, ma question qui toko. Et puis va star à bien. Quand les bolinga. Quand Kande Bolinga a polémique exactement mettre le bac en vérité. Donc il va faire tout Bolinga pour s'abonner à la chaîne de Bino RM News TV. Il y a président Nabiso Rollin Mangala depuis Canada. Babi moi moi qui toque ça l'initiative qui toque en tout cas tout le monde va flair. Donc gros bisous à tout le monde, bana partout. N'invitez Bino au talent, vous allez jamais de ça. Gros bisous. RM News TV, il y a président Rollin Mangala na Canada. Du nouveauté. Quand Raïs parle, c'est que c'est vrai. Si Raïs a lobby, c'est que Makamoza. C'est Makamoza bien, Isali. L'artiste Raïs confirme cette chaîne. De s'abonner massivement. Donc, Maman bien, ça divertissement, la politique, le théâtre, la série, la gag, Nyons Zali. Bozana Nyons, donc, à la page, à la une. Je vous demande, je vous en conjure, na Sengibino, tous s'abonner massivement sur cette chaîne. Vous ne serez pas déçus. Hein? Si on a posé mon Raïs Lobola de King, monsieur le scandale, Nakatia Chenoyo, RM News TV, il y a patron de patron, Rollin Mangala, na Canada. Takos, RM News TV, il y a patron de patron, Rollin Mangala, na Canada. Takos.